Dieu notre Père, si merci et panayo parce que au PCBSO encore une occasion, il y a Kolia de Banayo, il y a invité biso Koya na mesa nayo pour être to Kolia liloba o yoloba kiete moyenge bena kubika kaka na mapapa mbate mais akubika na liloba nyonso ekubima na monoko nayo. Alors Seigneur Dieu, nous allons reconnaissant à l'occasion au PCBSO Nangambo yo ya tant où yo kenda ko melama na éternité ko yebaka ete makambo isili limbisa mabunga na biso pe lobela biso comme jamais auparavant. Seigneur, te remettre yo service yo pambola bande kunyo sika bazolanda maloboyo na kombo na Yesu Kristo tugondelio. Amen. Nazwi ba appel sima yako te na tonga lelo kuta na malange bande ko azalaki kuna reni kolanda prédication à radio à tel point que bazalaki tellement béni pe balobaki ete bakozasu na pokwa na pesi bango mosika bote bisika mosusu bazali na réseau te balobaki kotato la même chose comme aussi na kati ya ville ya Mbandaka ba différents quartiers na jui ba témoignage na landaki pe ba rapport d'écoute. Ça signifie que Dieu est en train de traiter avec ses enfants. Je vous ai dit que toutes les choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Au début, tout le monde qui likamboyo, ils ont en défaveur na biso. Mais maintenant, petit à petit, toujours qu'on a réalisé que les alliés na faveur na biso, mapango, et ça le kola, mbula ebeti makasi, mayi, mati. Alors, ba clôture, tout ça, la kaba na nzambe. Oyo, bakoyi koyoka moningate. Est-ce que vous avez bien? Ok, le kola comme si. Kupekisaba tunanzambe oyoka oyo te boyoka oyo te ba barrière wana ezokweya po ete biso baso tozala na occasion ya koyoka maloba ndenge bana malimbola lite ya lelo na ya tongo ezalaki tosolaki mpona légèreté. Légèreté, cela veut dire yango nde susi ya moke wana ememeli biso makambo ememela Paul azalaki boye te ememeli biso makambo bongo nzambe aye kosala ete alobela biso ete tala bokeba boza na susi insuffisante bote ya susi mpenza makasi susi ya monene parce que oyo naza koavertir bino likambo na osala oyo ba maladie oyo bozomona ezali ba signe avant coureur parce que na sali kama monene koleka yango. Voilà, na kanisi nzambe alobaki na biso na tongo ndenge wana na pokwa lelo tozolemba te nalobaki te dimanche ya lelo ezali mpona kopesa dernier avertissement non ko réveiller pour la dernière fois. Peut-être de temps en temps on pourra revenir, mais tokoyaka na ba sujet mosusu parce que oizali ba avertissement esengeli to insister likolo na yango parce que il est plus tard que nous pouvons les penser. Voilà. Na pourquoi lelo toujours comme une petite exhortation, un petit sermon, un petit enseignement. Alors
ekosunga biso. Na tongo tosolaki pendant 1h30 à peu près. Na poko lelo peut-être 1h du temps. Ou pourquoi pas 1h30. Pour tozape na déplacement à kolonga l'église te pour tozonga na bandako. Na bongo tokotelema po totanga makomi na Nzambe, tokotanga des écritures de la Bible. Moko na Ancien Testament, mosusu na Nouveau Testament. Oya Ancien Testament yango. Totangi na Daniel na utilisé lingala na ngai oyo na simbi awa bandeko ngai pasteur Mobonga na mi présenter parce que bamosu bazo bakutani peut-être na radio bazo e batena na zoteya pasteur Mobonga na Kinshasa naza koteya à partir ya Kinshasa ezoleka na radio pe radio ezolekisa na bandako na biso. Tokotanga na mokanda ya Daniel chapitre ya 5. Daniel chapitre ya 5 tobanda na verset 22. Elobi nini? Elobi boye 22 tokosukisa na 30. Yo mwana na ye Belshachar oyebi makambo nyonso wana malamu kasi olingi komikitisa te ozali komekana na kolo ya likolo na ndenge otindaki bamemela yo bakopo oyo eutaki na ndako ya Nzambe po omela na yango vinu na bato na yo ya minene na basi na yo pe bamakamu na yo pe lisusu okumisaki Nzambe oyo basali na argent pe na or na bronze pe na bibende na banzete pe na mabanga. Banzambe yango emonaka te eyokaka te pe eyebi eloko moko te. Nzoka nde oboyaki kokumisa Nzambe oyo asimbi bomoi na yo pe asalaki na yo ndenge alingi. Yango wana Nzambe atindi liboko moko ekoma makambo oyo. Tala makambo ekomami mene tekel pe pasi. Yokatina na yango mene lakisi batangi. Nzambe atangi bambula ya bokonzi na yo pe asukisi yango. Tekel lakisi bameki yo na kilo pe bamoni te ozali na kilo te. Ifasine to peres elakisi bakaboli mboka na yo po bapesa yango na bato ya Medi pe ya Perse. Mbala moko Belshachar apesi motindo na basali na ye balatisa Daniel bilamba ya lokumu pe batia ye chaîne ya wolo na kingo. Basakoli pe te Daniel akomi moto ya misato ya lokumu penza na mboka ya mokonzi Belshachar. Na butu wana kaka babomi Belshachar mokonzi ya Babilone. Nzambe apamba loba na ye toti kotanga. Tokotanga lisusu na mokanda ya Thessaloniki ya liboso chapitre ya mitano. Chapitre ya mitano
Kobanda verset 3 kino verset 6. La Thessalonique. Banda verset 3. Tango bato bakozala koloba tofandi na boboto pe na kimia kaka na tango yango na tango wana nde liwa ekoyela bango na mbala moko poasa ndenge pasi ya kobota ezwaka mwasi oyo azali na zemi pe bakokoka kokima yango ata moke te kasi bandeko bino bozali na kati ya molili te yango wana mokolo yango ekoki kokanga bino te lokola moyibi pamba te bino nyonso bozali bato ya mwinda pe ya moi tozali bato ya butu te to ya molili te yango wana tolala pongi te lokola bato mosusu kasi tofungola miso pe tomibatela malamu. Amen. Voilà. Donc na poko oyo tozoyoka lite ya kitoko tika nzambe yakomisa yango kitoko na ndenge na ye lite ya tokoyoka lelo ya poko ya lelo eza te une ruine soudaine laissez prendre à tous. Na Thessaloniciens balobi quand les hommes diront paix et sûreté, alors une ruine soudaine les surprendra. Comme les douleurs de l'enfantement s'ils prennent la femme enceinte et ils n'échapperont point. Voilà. Mes amis, mes frères, mes sœurs, écoutez autour kotanga ce qui ozali na Daniel chapitre 5 verset 22 verset 30 jusqu'à verset 30 malamu tanga na lui seconde tanga na Darbi nde okomona Darbi abimisi nde autour kotanga na lingala mene teke ifarsi eza langue moko ekoni langue ekoni utaki na lola nde Daniel esengelaki alimola ezali ba makambo oyo na libandela ya bokonzi likambo oyo tokomi tozonga neno na nsima epai ya Daniel ye moto azolimbola ndoto ya écriture ya Beltshazar même chose ndenge alimbolaki ndoto ya roi Nebukadnezar papa ya Beltshazar mokonzi ya Babylone oyo abota Beltshazar tango mokonzi ya Babylone akufi ye komona ye Nebukadnezar nde mwana na ye Beltshazar ayaki kozwa bokonzi arégné. Mais avant que mwana azwa bokonzi déjà Daniel akendaka kolimbola ndoto ya tata oyo Nebukadnezar. Tata oyo bo Nebukadnezar ebandi boni Daniel akoma na mboka na ye. Daniel Moyuda akoma ki na mboka na ye ndenge nini. Il s'est fait que likambo esalaki te. Allô? Oui, likambo esalaki te mokonzi wana ya Babylone Nzambe aitilizaki ye po ete akenda ko envahir Israël nde akanaki ba captif ba jeune garçon pe Daniel azalaki na âge ya 14 ans na eleko wana. Daniel akena mboka ya Babylone comme captif comme mokangeni haosala nini mboka basi ba vaincre yango donc mboka bakonzi yango na bapaya nani akonzi Israël nani apunzi Israël nani envahir Israël Babylone mokonzi nani Nebukadnezar nde Nebukadnezar amemi Daniel na mboka na bango. Daniel azalaki mokangemi. Oh Daniel malgré aza mokangemi malgré aza esclave mais azalaki na do ya prophète azalaki prophète
lokola azali prophète alimbolaka bandoto. Est-ce que naza komima kuna clair bozolanda ngai clair? Merci. Alors Daniel, tango Nebukadnezar a vu bandoto na ye, ndoto ya monaki ya munene, ezalaki ekeko moko boya monaki yango, ekeko ya monaki alamuki ndoto abungi, ndoto ebungi. Boyebi mukilo ezalaka ndenge wana, ta musoloti ndoto pe ndoto ebungi na makanisi. Tango aloti ndoto abungi, ndoto ebungi na makanisi na ye, abengi banganga na ye, alubi bolimbelanga ndoto na monaki. Ezalaki ndoto terrible, ekoki eleka te. Banganga na ye balobi yebisa biso ndoto yango bongo tolimbola. Habite elimwe ngai. Alobi balobi me biso tokoyeba kolimbola ndoto ndeni. Il faut yo oloba yango bongo biso tolimbola. Abi alors soki boyeboliaka mbongo na ngai pamba, bino boyebi kolimbola bandoto te. Bo zwaka mbongo na ngai pamba. Alors nganga na ye moko alobi te. Mokonzi komitungisa te. Toza na bato oyo kangaka bango tango kendaka kokanga bana Israel. Moko na bango alimbolaka bandoto ata olotaki pe ebungi pe akota na ndoto na yo. Alléluia. Pe apesi ndi. Pe alimboli ndoto na yo. Abibo bozwela ngai. Nde bake kozwa Daniel. Daniel alobi pesanga buto yo nalala. Tango Daniel alali akeko kota na ndoto ya mokonzi. Abi na ye kozonga mokonzi na moni ndoto na yo. Olotaki ekeko ya munene. Ekeko yango mutu na yango ezalaki au nord. Après oyo kolota non tango ozolota ndoto wana ekeko na yango ezalaki au nord. Sima mutu na yango ezalaki au nord. Poitrine na yango na maboko na yango ezalaki en argent. Libumu na yango ventre na bakwisi na yango ezalaki en airain. Mais makolo na yango les jambes ezalaki en fer. Mais soki okiti na se okomona ba pied na yango partie moko ezali bibende, partie mosusu eza mabele. Donc mélange ezalaka te entre fer na argile. Wana ezali te ya mobimba tokoki yango pendant 6 mois. Mais toujours qu'il n'a pas de. Ah oui! Nebukadnezar s'est fait là, c'est ça. D'autres n'a pas qui wana. Alors, Daniel a écouté le d'autres a dit que nous yango. Tête na yango nord Ezayo Babylone. Poitrine na ba bras ezali bokonzi mosusu ko ya simana yo, mais ko za deux royaumes. Donc les Mèdes et les Perses. Ventre na ba kuis ezali en airain, ezali ba grec, Alexandre le Grand. Voilà. Alexandre le Grand. Yé mokonza koya. Mais na soto tangi les poitrines ezali na bras ezali en argent, ezali le roi ou l'empereur Darius. Nangonga ya Darius ne pas voir qui Daniel na libulu ya cause. Voilà. Et puis les jambes en fer, ezali royaume ya ba romain et koya kokonza sima ya ba grec. Nde omoni que Jésus tango botami akuti ba romain de bazo régner na mokilo yo jusqu'à ce jour ba romain bazali ko régner na mokilo yo. Malgré bazaki ko régner d'abord na système militaire, mais les lois bazaki ko régner na système religieux. Owana lité na biso les autres. Mais lité na biso zali tango roi oyo Nebukadnezar papa ya Beltshazar akufi Beltshazar mwana ye aye kokoma mokonzi. Tango akomi mokonzi lisolo kitoko bandeko na ngabo lemba te. Tango akomi mokonzi alors aye kosala anniversaire. Anniversaire na ye abengi basi, abengi bakonzi, abengi ba makambo na ye, ba kokibini na ye, abengi bango
Olia suka na kosa la fête. À quel très loin. À l'obi non fête l'équipe qui toque. Ba vers les ali mouké. Boke na kozela ngai ba kopo ba kel ba verre ba coupe. Oyo tata azwaka na temple ya Salomon. Oyo bazalaki kosela yango na makambo na bango ya Nzambe kuna ya Bayuda. Boya na yango wana na yango masanga. Ngana ba paya na ngai. Deboye bake kozwa ba coupe wana ba bandi komela na yango masanga. Esengo royaume ya Babylone ezalaki royaume munene. Quelle sécurité? Sécurité nini? Miri na yango ezalaki munene. Ba soda bazali kuna na ba miri baza ko surveiller ennemi ya te. Fete gindia wana betata langui ba makamu na ba langui ba komisi basi ba adore basi ne lekwana eza lokola lelo yo basi ba komi na top ndenge frère bana mabete ba ti ba kokoma soit égal na ba mibali soit supérieur na ba mibali ba komi donc les femmes ba komi à l'actualité fête munene ba sepeli ba musique ezobeta na tango neza lokola ba olomide bazobeta ba werason bazobeta. Quelle grande fête anniversaire ya Bertata ndenge akotaki bokonzi na ye. Quelle grande fête, fête boni, fête kitoko nini asepeli azosepela nde na tango moko bamona kaka Bertata akui na kiti makolo ezolenga makolo tutani mabolongo tutani. Surprise, surprise, à vie hypertension. Après na kiti babi c'est quoi? Abi on a oti komona. Na moni na kati ya sala otovandi 1000 moko ebimi, loboko moko ebimi, vidéo moko ebimi, pe combien écriture moko na yebi ndenge ni na expliquer yango te. Ebimi na ndenge moko na yebi ko expliquer te. C'est quoi? Omoni nini? Abi bozo mon écriture wana te. Bato amoni kaka loboko na moto ebimi. Ezo ekomi mene tekel ifashi. Oh langi nini? Kimongo te, Kingwaka te, Chiluba te, Swahili te, Kikongo te. Une langue connue, langue moko vuti wapi na lola, la langue du ciel, et commis écriture wana. Ça signifie quoi? Faites baby. Faites baby. Alors, balobi boluka moto ya kolimbola. Écriture oyo. Biso tokokate abengi banganga papa na ye, abengi bangwa bibolimbela ngai. Erinyolo banini. Banganga baye balobi biso to ebilanga wana te. En tout cas, tokota classe na biso mbala liboso to mona langue ya boy. Alors lokola papa azwaki solution na moto wana komone Daniel, boluka kaka Daniel wana. Nde baye kokenda kozwa Daniel. Bande ko nanga tala fête baby. Tala ndenge lelo mokili eza na fête. Combien bato baboy parole de Dieu? Bato baboy moki, baboy maloba na Nzambe. Jusqu'à ce que bake kozwa makomi na Nzambe, ba vase sacrifié. Ba vase oyo ezalaki consacré. Oyo ezalaki uniquement pour le service divin. Baya komela na yango masanga. Baya komela na yango ba fête na yango fête païenne, fête oyo ezalaki ata na loba na Nzambe te, Nzambe asibika na likambo wana. Alors Daniel aye alobi écriture na yebi yango Bertata omonaki papa na yo ndenge Nzambe abetaki ye, ndenge abetaki ye atomboli ye
amatisi ye akomisi ye monene mais papa no mokolo moko na tongo abimi boye abandi koganga oh Babylone monene, oh Babylone monene, natongi yo na makasi na ngai. Babylone monene, natongi yo na mbongo na ngai. Bande ko Nzambe alingaka lolendo te. Ata Nzambe abeli yo. Soki ozali mwana na Nzambe, soki Nzambe abeli yo, komekate komi tombola. Tala ndenge Nzambe alingaka. Soki atomboli yo, yo mikitisa. Nzambe atomboli yo, ko perdre ba camarade no ya bomwana te. Nzambe azotombola yo, ko perdre mwaso boyoka ki na epasite. Nzambe azotombola yo, ko perdre ba camarade ya quartier te. Ata Nzambe atomboli yo, yo continue komikitisa. Tolo baba so amen. Donc Nzambe tomboli Nebukadnecha. Non, Nebukadnecha. Alors tango wana Nzambe tombolaki be Nebukadnecha, Nebukadnecha tongi mboka kitoko. Or que zalaki Nzambe moto apesaki ye bozwi atombolaki ye oliami kitisa ali albozine na babola parce que ye pe abandaki kaka na bobola. Nzambe seulement élevaki ye. Non, Nebukadnecha n'a pas fait ça. Nzambe ayi kopitsa ye. Boyebi ndenge Nzambe asalaka ye. Nzambe ayi kopesa ye motema ya bonyama. Akomi komimona lokola nde akazali nyama. Bavandisi ye na trône. Na kiti na ye ya bokonzi. Mais ye azomona nde akomi nyama. Alongwe na kiti ya bokonzi. Abandi kotambola lokola nyama ngombe. Azokenda kolia matiti lokola ngombe. Bah, garde quoi, bah, chef, c'est quoi? C'est quoi? Abi, allez, abandi kolia, bah, matiti lokola ngombe. Bah, pesa ye misuni ya nyamaliate. Mbisi alingi koliate. Ya alinga brutaka, ali ya kakaka lokola ngombe. Ndeko nanga ozamu konzi. Ozala ki pauvre. Ozala ki nani. Okomi mokonzi lelo. Olingi susu numéro ya téléphone na yo. Ba camarade no ya karabaye ba yangote. Numéro ya téléphone na yo. Et commandé ya bato yo ya minene okutane na bango oboyi bato nyonso kobandaka na bango via yase keba na Nzambe oyo akitisaka Nebukadnecha akokitisa pe yo. Soki Nzambe amatisi yo continue komikitisa. Tango ozo komikitisa Nzambe azo continue koeleve yo. Oyebi Lucifer azalaki bras droit de Dieu. Azalaki associé dans Nzambe. La Bible le dit qu'Azalaki est égal à Dieu, sauf qu'Azalaki créateur tel. Mais l'olendo wana, oyo Nzambe amatisaki ye alingi lisusu akoma lokola Nzambe ba adorer payer. Et dans lokola prédicateur, pasteur abandi kopesa ye cher ateya, ye pe alingi azoma église na ye à côté. Ah voilà, c'est ça le problème. Tino zomona ba église ebotami ebele et utakana te Nzambe apamboli yo otei mwa lite ya moko bato bagani amen yo lobi te ete na kokipe kokoma pasteur moi ya kosala pasteur coup d'état te obendi mwanda mono ya bato okeko banda église à côté. Tout cela ezali dangereux. Nzambe alisepelaka boye te. Nzambe alingaka na alisepelaka na moto yo. Nzambe azopambola ye azopambola ye mais mutwana azali toujours komikitisa. L'humilité précède la gloire. Nzambe atelemelaka ba orgueilleux. Atelemela Lucifer. Atelemela Nebukadnecha. Akomi lokola nyama. Akoti na zamba. Alingisu ndaku na yete. Aboyi mbeto. Akomi kovanda kaka na banzete. Kolia na banzete. Oh Nzambe na ngai. Na kanisa na Europe. Na yoka Europe mawa. Banokola biso pendant combien d'années? Mbula mobimba pepe 400 ans ya esclavagisme. Okay.
Parce que oyo ba professeur dali ko viser Europe na États-Unis ezaka ba mindele ba ke ba bengani ba indien na mboka na bango kuna na États-Unis ba vu continent mobimba ba komi ko vanda na sud ba vu ba noir et Afrique ba ke ko vanda bango na ba plantation na bango. Donc l'Amérique ezali ka occupé na ba européens bazalaki kuna na Europe ba kenda ko vanda na États-Unis ba bengana ba indien awa ipa na biso ba ya ko vanda te mais ba teka ba nyonso ya makasi o bazalaka makasi pendant 400 ans ba botola biso bato ya makasi batikela biso ka ba faible pe balobaka o Afrique eza ko se développer te. Afrique eza développer et se développer nini bozwa bato ya makasi tu botinda bango comme ba esclave na Amérique latine ba européen yango wana naza ko trembler te ba mi repentir parce que ba bombe moko eza ko zila et ko bombarder l'Europe et ko bombarder les États-Unis. Il n'y a pas de bombes prévues pour l'Afrique. C'est pourquoi Dieu nous a promis un sauveur. Voilà. Merci pour l'Afrique. Na kolinga te ba konzi Afrique. Baza koyiba kambongo ya Afrique ya mawa ya pasi bakenda kotonga su banda kuna poto. C'est une folie. Comment okenda kotonga su nda kuna poto? Pour ta bénédiction. Oh, nous avons protégé à bomber l'Afrique. L'Afrique, c'est un continent d'avenir. Na Côte d'Ivoire, na tenaza raciste était. Na zote a quand même les paroles de Dieu. Merci Mingina William Mario Branham. Parce que nous avons appelé ça qui est ministère pour les Africains. À tel point que quand on est en Afrique, l'été à Moko Selema Branham a eu 25 000 guérisons. Alors, mon ministère pour les Africains n'est pas encore terminé. Amen. Voilà. Donc, l'Afrique, c'est une promesse. Et donc, continuer à avoir promesse. Afrique, ce qui est au Talimalam, malgré Salomon Balaki Basikoto, mais moi, sur un commissaire Salomon Lokola, Olomidia Mbaka, c'est la femme noire. Voilà. Moi, c'est Moïndo, reine de Seba, éthiopienne. Tango bazoboma Jésus, mon dernier mot pas soumaki Jésus, nana soumaki Jésus, moto Moïndo, Simon de Sirène. Vous comprenez? Voilà. Tango balingi baboma Jésus, tango aza bébé. Joseph Akimaki na Jésus en Égypte, en Afrique. Continuez à la promesse makasi l'Afrique. Na kotanga makambo ya Afrique. Soki natangi ata nasuka ebele po eza ebele. Tango nzambe alongo na lola auti kosisa kokoma Bible ya liboso na lola. Ayeko koma Bible ya mibale en Afrique na Égypte pyramide. Oya Khéops. Donc nyonso wana po comprendre que Afrique motuna mbongo bongisa Afrique to komisa Afrique paradis so zwi mbongo kokenda kotunga na Europe te bazali na problème sérieux tala ndenge corona ezali ko avertir bango parce que ruine soudaine il y a eu des bombes moko e batelami pour nous bombarder l'Europe entière. Bombe moko Branham avait ainsi dit le Seigneur. Cette cité, Babylone est la grande. Et oh, qu'on a bombardé. Et puis Branham a remis dans cette vision. À mon avis, les États-Unis sont complètement bombardés. C'est pourquoi, ruine soudaine, Nzambe olé. Bana na musuba dans l'Europe, dans les États-Unis. Message d'ailleurs, toujours il y a eu dans les États-Unis. Nzambe pona akebisa baeli na yeba pona minaye. Qu'est-ce que Dieu a fait? Nzambe atindeli biso avertissement oyo po ete tokeba. Alors Berchacha tozongeli Berchacha. Est-ce que bozola nanga bande ko sombo landi ko lobi amen na studio na yeba. Berchacha mwana ya Nebukadnezar asali fete. Mais oliazwa lino bananza
ya ndako nzambe bakopo na ndako nzambe bakupe ya ndako nzambe aye kozwa yango apiko bimisela nga yango na bamale na ya komela nango nasala nango fete non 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 erreur asala nde nzambe aye kobimisa écriture wana ekomi tekel mene tekel il fasse elingi oloba mene elingi oloba konte nzambe atangi bokonzi no bambula oyo yo renye mais apaiser yo tekel elingi koloba apaiser yo amoni yo oza na poids te mpe adivize bokonzi na yo ekozala divize de royaume ekoya ekobotola bokonzi oyo ya yo bakoya kodirige mboka oyo nde mokonzi wana Darius ayaki kobotola kaka na butu wana ntango bazalaki kofete susi ezalaki te à la même minute Darius oyo azalaki moto ya Medes aye koenvahir Babylone mpe akonzi mboka wana abomi roi Beltshazar. Est-ce que moto akokaki koyebisa Beltshazar ke keba mboka eza na insécurité akoyoka te abi enemi akokota nzela nini tala bamiri ya minene na tonga basalaka meme bacourse nde na likolo ya bamiri ya clôture ya mboka na ngai nani akoya kopunza Babylone basoda bazali partout tozali l'armée la plus forte au monde nani akoya kopunza biso mais bandeko na ngai nzambe azali sérieux na tango bato balobi ke bazali na babombe atomique bareserve babombe bareserve na bahangar na babombe tala ndenge nzambe akontourne bamindoki azoya koleka nde na bamaladi lokola coronavirus botika ngai na repete likambo ya coronavirus eza nzambe atiki neno mindoki atiki mindoki aye na arme moko oyo ke ezali arme ke atozalaki na mbongo atozalaki leta ya monene me nani akobeta nsu masasi yango bato azokufa bamaladi kisi monganga aza na yango te elingi koloba te bandeko na ngai mbongo epesaka solution na makambo nyonso kasi makambo mpe nyonso te voilà ata ozali na sécurité na yo bagarde corps na yo bazokengela yo ezali kaka rien ata garde corps na moko akoki koboma yo ata ozali na bato bazokengela yo bible elobi ete soki nzambe azobatela ndako na yo te babato bazobatela yango bazobatela bepamba toloba amen. Donc ruine soudaine ekosili prendre bato ntango bato bakoloba toza na sécurité toza na paix likambo ya pasi eza te bavrai hôpitaux bavrai laboratoire toza na mbongo tosali bastoki ya 50 ans toza na bastoki ya bapetrole toza na bastoki lokola bafrançais balobi baza na réserve ya 50 ans. États-Unis babimisi 2000 milliards pour la soutenir ma usine. 2000 milliards de dollars. 2000 milliards. Budget na biso ya Congo 10 milliards. Mais boyoka États-Unis babimisi mbongo 2000 milliards pour soutenir ma usine parce que crise économique ekoya. Mokili okoma na crise na mabe. Donc, bandeko na ngai yango kotia espoir na mokili oyo ezali erreur grave tonga bandako sala bilanga parce que bible elobi ete nakopesa bino bokonzi bwa likolo nsima bokozwa bandako bokozwa bilanga c'est la parole de Dieu. Maintenant soki nene ozwi bokonzi bwa likolo te tika baprojet minene ozosala sala tu ozwa bokonzi bwa likolo na molimo mosatu na motema na yo. Nini molimo mosatu? Molimo mosatu lelo eza te ondima liloba na nzambe oyo mosakoli Branham mosakoli nelekoyo alimboli bible na ndenge oyo nzambe alakisaki ye. Ndima yango
frère Branham aza prophète de l'écoyo. Na kolingate na kufa bongo na regretter que na te aki frère Branham était pour nanini. Na sala ki radio pourquoi na tanga ikombo ya Branham était te. Na zo tanga kombo ya Branham. Polele pona yebisa mokili mbanda kape bisika bozolanda ngai. Te frère Branham azali moto nzanga atindi ye na l'écoyo. Mosakoli de l'écoyo. Ndenge alimbolaki na tongo. Te génération moko ezali 40 ans. Zokande biso totikali kaka kotanga ka obele 2020 tozotanga belle génération. Longwa na kotanga ya pasteur na yo. Zonga na etangeli ya William Mario Branham. Yango nde kopesa yo molimo mosantu. Yango nde baptême du Saint-Esprit. Parce que cet esprit lelo ezali te ozwa molimo mosantu. Cet esprit lelo ezali te o comprendre les paroles de Dieu. Cet esprit lelo ezali te o comprendre ondima interprétation ya Branham et ya elekona yo mate ya kalasu te mais za mate yo Branham ate neleko pe ndenge alimbo Bible neleko yo ondima yango soki boye te tongo mosusu kolamuka kaka ndenge tolamukaki na sepeli na président ya biso ya république apesi avertissement te ya ye kaka poisa abi ba église ekangini ozomona ndeko nanga ekoya be boye kaka poisa nini bato mosusu balimoi bake wapi ekoya poisa pe mbala moko masasi ebandi kobeta bato bakolela mbeto ozalaki kozila liboso yesu aya nzoka yesu aya kakala bato bakebaka te ruine soudaine ekosili prendre bato na likoyo bandeko nzambe oyo azoposa biso toteya makambo oyo pe apesi oposa oyo ka radio ndenge otelemi wana ozolanda radio azoyebisa ngai na yo te ndenge kaka corona eye kaka boye nani asalaki corona projet nani asalaki corona budget Congo balobi nini tosali budget na biso $10 milliards de dollars nani asalaki mpe te tosala mpe projet donc budget na biso totia rubrique ya corona rien kaka boye corona eye kaka brusquement Europe ami préparé te bamingaka balobi bascientifique balobi tozobunda na un ennemi inconnu tokozwa vaccin tozwi nano kisi te tozwi mpe ata vaccin te donc aye lokola biso bamongo tolobaka ibora aye briske akumbi biso amemi biso ale provise tomimoni deja tolai na mabele bandeko bamindoki oyo Russie abombi bamindoki oyo États-Unis abombi bamindoki oyo bafrançais babombi Allemagne abombi Angleterre abombi monde ate babombi ekobeta pe brusquement moto akosala yango calculi no ekobeta na telle année aza te parce que balobi ruine soudaine ekozala ruine soudaine ekozala ruine soudaine libebi ya pasa nde boye frère Branham na liteya oyo la guérison divine nalingaka kotanga frère Branham nakanisi matoi na biso nyonso efungwami lisusu ndenge Branham alingi aloba sikoyo alobaki na 1954 alobi olala voilà juste le mene tekel ifarsine écrit sur chaque nation. Écrit sur chaque nation. Ekomami likolo ya libota nyonso. Sur chaque mur. Partout. Ekomami likolo ya États-Unis. Ekomami likolo ya Angleterre. Ekomami likolo ya Italie. Ekomami likolo ya chaque pays, chaque nation. Même likolo ya Congo. Mene tekel ifarsine. Bato balingi sunzambe te.
Comment ça? Bakolinganda menini. Bamatisi mwasi. Kino ba code de la famille. Et comme il y a la parité. Parité, parité, il y a que moi, c'est un mobile, c'est grave. Ça, c'est maudire. Maudire la terre. Et ça dit qu'on a ma belle, ma belle. Bon, tu comme tout n'a pas africain. Nous avons tout n'a pas africain. Si tout bas c'est Afrique. Bino bolobité, si toi va na Congo. Mobile n'a pas si ba communiquer moko. Mais ndenge mobile kaka balaka moi si pe balaka mobile te. Hein? Bolingi kaka oh d'autres mobile abala moi si. Mais pour la nuit pe basi balaka mibale te. C'est pour dire que boza ko mélanger na tradition na mide ka ba mindele alors boko bimisa eloko moko sans forme. Ba code de la famille à Mabé. Soki nzambe alingi, il faut tout changer code de la famille wana. Moi c'est mon bal bazande ngi mon côté. Oh oni femme c'est quoi? Oni femme ezali malédiction boza koya ko maudire mboka. Hein, moi c'est mon bal bakoko za ndenge moko jamais. Moi si azali na se, mon bal ayebisa nzambe ayebisa mon bal qui dominera sur la femme. Mais lokola bato balingi ko kama na nzambe te. Basi bakomi kolata ba pantalon ko tambola partout. Na ngo libande ezali la bamoko sexy. Nyoso wana kaka pona ko séduire mitema ya ba frère na ba sœur, na ba pardon ya ba frère. Pote batala pe balula. Puisque Bible lobete mobalo akotala mwasi na miso akolula. Asi asali na ye kobo na motema. Bande bonanga okoki kolapa ndai. Otima boko na Bible o ngana kosa mwasi na ngai te. Me kolula. Basi bakomi presque nu. Kotambola mo bolumbu. Alors nyonso wana parce que bakonzi batiki mboka oyo ebe baboye bakonzi batiki mokili ebe ba kuna homosexualité ekoti mokonzi ya kala ya mboko ya États-Unis andimaki homosexualité bamboko oyo ekoti si homosexualité eza ebele bongo sika nzambe atika mokili kaka boye te. Yango frère bana malobi mene te ke li farcine et komami sur chaque nation. Sur chaque nation. Tout bête ma boko là, ça c'est la prophétie de Branham. Tout bête ma boko parce que c'est la vérité. Frère bana malobi mene te ke li farcine. Alobi nous faisons face à quelque chose. Nous faisons face à quelque chose. Est-ce que Nazobi Mamalam? Ok, climat PA Ezamabe. Tout débrouillé. Alobi, il n'y a pas le moindre doute dans le cœur de quelqu'un ici. Quelque chose est sur le point d'arriver. Et les chrétiens, le monde n'a pas la réponse pour ce jour. La science n'a pas de réponse pour ce jour. Et la chose la plus pitoyable est qu'une partie de l'Église n'a pas aussi la réponse. Alors que nous devrions être les lieux où les gens peuvent venir et trouver ces choses, trouver les réponses. Mais nous avons dévié. Car si tout dévia. Voilà, tous les cas pembeni. C'est pourquoi Mokili, moyen, Yakoloba, Kopesa et Yano, Penza Malam Zate, Soki Otuni, Sel Nazambe, Bazoe Bate, Malade Corone Zandeni, Mokili, Zomi et Komiboni. C'est pourquoi Nzambazo Sungabiso. Moi, quelque chose, quand la nègre Branham Alimboli, événement à Mikoloyo,
asi à la kaka yango toza kopesa réponse ezali te oyo ezali avertissement ndenge tolobaki na tongo ekebiseli nzambe alingi adétruire mokili complètement ndenge asalaka na eleko ya Noé abandela susu mokili ya zero ndenge abandelaki mokili na Noé na bana ye na basi na bango na mwasi na ye Noé. Nzambe alingi abandela mokili. Alors il faut azikisa yango. Alors ba maladie nyonso eye poisa po nzambe aloba ete na kobebisa pe mokili oyo kaka poisa brusquement. Alors ndeko na ngai oyo yoki mateya oyo banda na teyaki la légèreté banda na teyaki mateya nyonso oyo la guerre bactériologique banda na teyaki mateya wana nyonso tika ete nzambe asunga yo odeside na vi na yo a partir ya poko oyo te nakosalela nzambe na vi na ngai nazalaka chrétien moitié nakokoma chrétien oyo azali total oyo aza pur nazalaki kosala lokola ndambo mais à partir ya avertissement oyo lokola nzambe akebisi biso te ruine soudaine moko ekoya ngai mpe nakebi olie esurprendre ngai non nasalela nzambe na vi na ngai soki ruine wana ekoya ekuta ete ngai nazali deja kati na kolo na ndimi biblia ndenge Branham alimbola yango makambo wana tolimbolaka yango na El Shaddai Tabernacle soki oye okoyoka ndenge Branham alimbola Bible na ba domaine nyonso makambo etali libala ndenge bafutaka dime ndenge basalelaka koyeba koya ya Yesu Kristo donc vi na yo mobimba okoyeba komitambisa parce que vi na yo il faut dans un mode des emplois okoyeba ko utiliser vi na yo selon ndenge Branham alimboli Biblia moto abikaka ndenge nini mwasi asalaka nini Branham abike mwasi abotama po asala volonté na ye te tika makambo ya émancipation ndeko na ngai ya mwasi yaka na El Shaddai ya kenda esika église oyo bakoki ko interpréter batangelo interprétation ya Branham ndenge alimbola Biblia yango nde baptême de Saint-Esprit ruine soudaine wana ekosurprendre yo te ekokuta yo na kati ya masuwa ndenge mbule badai kobeta ekutaki Noé na kati ya masuwa abangaki sumbula te mais bato na eleko na ye bazalaki surpris parce que bandimaki makamba Noé te ntambo yo nzambe apambola yo ndeko na ngai nzambe apambola bandeko nyonso balandi na kombo na Yesu Kristo amen. Gloire, alléluia, gloire, gloire, alléluia, gloire, gloire, alléluia, sa vérité est ton mal. Oh Nzambe na biso tokanisi na likambo ya munene ndenge mokilo ekosuka malgré wa avertir bango na corona me bakobosana bakokota suna distraction mais baponami na yo bakebi mbala moko ndenge batoma na Yesu pe bakebaki. Seigneur Dieu notre Père, olobeli biso ete ruine moko ezoya tango bato bakoloba ete tokomi na sécurité tokomi na kimia tozali na oni kimia ekoti tozali na kati na kimia tokola Belchacha ya lobaki mboka ezingami na mir
basentinele bazokengela yango, mais ruine soudaine eutaki na likolo ndenge mpe ruine soudaine eye na eleko oyo euti na likolo. Coronavirus ezali mauvais esprit de Dieu. Nzambe atindi yango bango moko bato bafabrike germe wana, bato ya mokili Nzambe autilize be mayele na bango moko, autilize demo wana po ete eboma bato. Ibebi moko ya poisa bato balengelaki te. Nkomi mosu elobi ete Yesu akoya lokola moyibi, bato akokeba te. Moyibi abetaka tamba te tango yaka, akoya brusque. Tala ba maladie oyo to kokai ko calculer te. Bato bamba monaki nde sida pasi ya suka, nzokande corona eleki suna sida. Moto nyonso ayebi vraiment azotremble liboso na yango, bamboka nyonso bazotremble liboso na yango. Nzambe sunga biso ete tokeba pour la dernière fois ruine oyo eya ko surprendre biso te. Oh Dieu, sunga biso noki noki to décider pour tout ça la vie na biso etikali na liloba na yo. Pambola ndeko na ngai mobali to mwasi esika nyonso balandi biso bazala beni bazwa décision ya kozala mwana Nzambe komikitisa na kombo na Yesu Kristo tobondeli bongo. Amen.